Shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Bible elobi: ne soyez pas juste en excès. Ne soyez pas juste en excès. Bino nyonso boza monde entier, na Asie, Océanie, Afrique, Europe. Botuna, natuni bino, bopesanga réponse. Est-ce que na mokili oyo bato malamu baza lisusu? Na mokili oyo bato mabe baleki bato ya malamu, oui ou non? Liboma ya bolamu, liboma ya bolamu. À partir ya lelo, ma soeur, à partir ya lelo, mon frère, zala différent, zala différente pa bato nyonso oyo basala yo mabe. À partir ya lelo, oyebaki bato mosusu babotama na mitema mabe. Bato mosusu baza lokola bana ya banioka. Mwana nioka tomoni azokɔta na caniveau, akende okufa, kosecourir ye te. Est-ce bato oyo omema na relation no, oyebi bango? Bato oyo présenta mwasi na yo, oyebi bango? Bato oyo présenta mobali no, oyebi bango? Biyambayamba, bato nyonso oyo oyambaka na ndako, ta ndenge na biso, tuna kaka bato mingi oyo bakufa. L'ignorance tue. Bato mosusu bakufa à cause ya bolamu. À partir ya lelo, misala bolamu na vie na yo, misala bolamu na Nzambe. Bato mosusu basungaka bango te. Liboma ya bolamu eza. Bato mosusu bayebisako ozalaka boye te, ochanger na changer te. Mpo nani? Mokili eteyanga mabe, mokili eteyi nga ingratitude, mokili eteyi nga mitema mabe. Biso tout cette fois-ci tokokóma mitema mabe mabe na moto akobanda. Tala neti sœur oyo nauti otala na Saint Joseph, bakola na moninga na ye. Sœur ya question abala, azwi moninga na ye, basali ye opération césarienne. Sœur ya question, moninga na nde alambelaka ye, moninga na nde asukolelaka mwana, moninga na nde asukolaka bilamba ya mwana. Ayebi ke c'est ma sœur. Sœur ya question azwa bamagasin nyonso, apesa moninga na ye. Ndenge aza na pota césarienne, ayoki nzala, aforce abima na salon mpo amela ti, akɔta na cuisine. Ayebi ke mobali nakenda ye mosala, mais aye kokuta moninga na ye na mobali ne na kati ya cuisine, bazocoucher. Liboma ya malamu. Sœur agangi, apiquer crise. Bakutani ndenge nini? Yo kati bacoucher kaka wana, c'est que bacoucha déjà. Eza na bato mabe pembeni na yo. Oboyi mobali oyo obetela tolo, peut-être Nzambe nde okabola bino, mais tellement oza ignorant, ozolukaka azongelo. Eza bato mosusu bokabwani, bokabwani. Eza basi mosusu bokabwani, bokabwani. Eza baninga mosusu bokabwani, bokabwani. Ne soyez pas juste en excès. Osalela bato bolamu, olieisa, opesa misala, obokola, bandima yo te, tika na yo. Liboma ya malamu. À partir lelo, kosala esu balamu te na bato ya mabe. À partir lelo, gérer bolamu no ya yo moko na ya Nzambe. 081 375 25 94. Ah, moninga oyo azosukwela mwana, nzoka acoucha na mobali no. Est ce que barelation eza? Bato mosusu yo omemi na mosala, longo eti na mosala ya tikali, yo présente bato, ya komisa bato wana bandeko, yo okoma ennemi na bato wana. Bolamu basalela yango motu nyonso te. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.